Moni mboko ngana lobango chaque fois soki esimbi te ngana kokende mboka pasa kende api na mboka pe mboka et puis so moni mboko moni moto fo mboka pe cité fo mona ka boîte na banzete nde mboka solo na je bisayo oui donc na mboka moko même radio na ka ngote o ba pesa ka l'air na ngonga na mbunda ndingi 12h30 et puis 12h30 bet ngindi 16h mbo ngana ko fana tonga vie nzamba alexaka biso na batamor musoka nzoko eza mfutema te na betaka lisolo ngambo na sala 5 ans na Congo ya ni 1 cas na kende kopi nyoso mulili merci 500 francs ya 500 francs auto somo na 500 francs ticket e komela kanga singa na kingo ngana tambola bo suka la 100 francs na melela ngoti etikala ndambo lobi na lamgi na ngene so wapi be simbita misi molili nazo suka ya pamba nazo liango lokwa chicle suka ya pamba pe na melima epo miso zonga simana ke code mais soko ça ba aventure ko biso be escroc mais pas nyo mi benga ka escroc naza escroc par rapport obayango le chèque nanga bocha tembe naza le escroc boboy siko naza nani bakecha ba zemi po batunyo so basoko ba bonga muke na quartier même voisin o boyebi eta kota teka ndako étage opesi mwana kombo na ye yo zando ina ye ome mwana ngata ndo ya papa bodwen de berero wana osaka na suyo na mibala kino ba eboloba yo loba ke sale moso ko ba escroc nde ba ko loba ki bata malamu so moni patron landi muyibi ko sana musana ita sabolo la zapi yake patron bakangela kende muyibi so moni ka patron nde olanda so bo sala ko sala te ofuta mate batu ba lingi makambo ele ki bango na kilo soko za na engagement na oyo ndongo betaka cop wana pesa so kalipa ba yebi yo chama sisemi na bo tatanga tazazoba moi ça za chansa moi ça kokona na quartier bo choleti na 100 so kutaka na mobile ko biso boy bisomba somba ona sombi te va zala kite kita zala kite mbeto zala kite toka na cheli to ina tongo na poko masa ko mi bobi manona komba ndako ngape na simba masa bobi masa pala mere botika komba yokuto bani na sa mutemo baka tango to somba ka te va zala ka na tanga te bochaka ka tembe na nyoso yo bimisa otanga te na lobi na nzoto yanga na kosa na ndengo na osanga na tanga saka na vie na pesa ba périmètre carré tala ngana zaka na confiance ngana inanga mena zaka ngana okabana ngate na oyebisa yo Congo kako siko na tamo Rwanda soke tinenga na buso bakena sina chama sili to ya tala nga chaque fois ngana koma wapi risque e bela ba chena lo ba bolole ba ebité bazo mema filo ko le baleke na bango bakeka tala so yo kinga merci tote ya bato alelo bakeba lobi Congo ebebite mouvement ningani bo baza faible matiki na ko céder longwa na ba sensation sentimentale comme mabe so za na engagement ko luka lipa luka mwasi to mobile so les ate frame so za mwana mwasi jeune fille yo ko tele ba para so kite tamora nzala na batindo ko je pa mama leki po chebino e batama sala ka Sonia trozo tipote. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Salut fidèles internautes, bienvenue sur votre chaîne Sai TV. En vrai, c'est dans un vrai monde avec M. Bokanga, le dauphin de la presse. Car on tolobaki, nabaki naba week-end, tout il faut se s'appeler Sarabino tolongo la rabat stress avec le pasteur John. Les lotos ont bêta les choses où il y a kafuna pasta kaka nengeto mesana babi dio onde zolobisa dio onde makamu. Merci à vous mon boss André Sozino Ilunga Papa Malamu pour l'opportunité, la confiance que vous faites. Et pas merci Bokanga na on a monaté mon père, mon vieux, mon boss donc Oumela Nayo. Merci aussi à toi Monsieur Nzoïba derrière la caméra. Je ne peux pas commencer cette émission sans pour autant dire un grand merci à un manager privé Nangamoko Betty Mbombobi la carte qui gagne. Taille avantagée Madame Diakese. Donc allez-y comprendre que on a sponsor officiel à Messi Bokanga depuis Djoubek. Betty Mbombobi la carte qui gagne quoi taille avantagée Madame Diakese Botikaye. Moninga sa balade désormais quoi ya rolobe la coûte exacte. Merci à toi Freddy Numbi esthétique depuis Brazzaville.
balobi baza Messi na Brazzaville kuna ya kosakana te na plateau de 15 Freddy Numbi esthétique muta simbi makambutu Razungo ma depuis Paris Francis Yembe le roi donc batunanga pena o bazakana Messi Bokanga Astrid de mettre à la taille et l'élégance namoni Yvette Ngomba et puis félicitations à toi la cadette quoi hein cadette na biso Esther Kapinga a distingué qui vraiment à 71% donc il y a relobé la tête félicitations la cadette ma morale avec toi et puis na moni lisusu Jimmy Massasu de Terra quand on a lobaka émission na lingaka plus na ba internaute oh non ba s'abonner te bo s'abonner lelo naza assisté na concert na ngamoko o pena ya kafu ba bouger tala luka pena mais concert na nga mina yaskes donc salinga bien mina pena na sima wana zo pesa pe moi likemba ndeko na nga pas zo lié pesa moi force quoi mina na leli donc déjà avec le pasteur John aza pembeni donc non na régie botela nga pibi abonnement bato non ba s'abonner te na kata Sai TV bo s'abonner pour tolia pasteur John na bandenge to qui dit kolia donc tozwa mateya akopanza mateya akodécortiquer ngona ba façon tout donc aujourd'hui on va parler avec pasteur John ya Kafu ezali tokena on a régie tout abonnement hein puis bouane senga rabatu ba s'abonner et puis tozonga to solo na pasteur John. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Merci Régie, vraiment donc Pibouane c'est sengi bino bo s'abonner na olobalisu te na makambo etali abonnement bino mo bo salara nde bo salara wana et ça là kitoko déjà le pasteur est là à qui je dis bonjour pasteur. Bonjour, merci. Bonne santé. 5 sur 5, bien bon. Nzamba za bolingo. Ya makasi. Komesana na mukilité. Mesana nde na ndengo zalaka. OK. Pour ça mesana mukili osani yolia yo. C'est ça. Ba mesana na mukili. Po ba umela ba mona ki banga bazokufa bango nde ba bolole bango nde ba pomba. Et ça mona ke yenda za prêtre pour na umela a mesana mukili elia ki ayeba kité. Pourquoi lobi boy? Na remarqué ba garçon ba wewa bazo maloka bata ba mfutema. Andeni. Merci. Ba garçon wewa bazo tika vina bango na ba client baza ba bolole dikola pressa ko kende ko location likamuni ni so ikopa mbongo o memanga mbangu na za na retard à 10 minutes avant yo kende ne sika ba bengo ya mbongo to mobali to mwasi comment okatela ki cornet ya ko l'exalaire comme na tabongo zele soka yebo kutano zala à l'aise. Très bien. Oyo c'est la kata 1 minute ya kotanga likola ba beauté na soki nini moto bata moto liwane zaki mkolongo te na pressa okuta na pona mbongo futa likelemba memanga mbangu to kende na za na rendez-vous na bimema mema moto kende maleme o fo moto kitanga na za mususu les songa moto pona primo la ki a filé mbeba yokanga yona bike ba mesani na vie nde ba koti mabela avant Matteo pose ngo eza passe na biso ba vérité mais si non peut se conseiller moninga na mesana kana ngate ngamoko kolonga na zaka nanga ikenge Nandeni. Ngana ngato zami balé na kati ngato défendre moko ngana ko sala erreur batu ba pesinga raison mais nzoto nanga pesinga faute libanda ba se féliciter mais ngana boyi yo ebité so lo ba bongo e yate komisanga nazo pesa ba périmètre ouais oya to la pete moko original na fungolo rapport mutu 3 ans na temps nga na kosa eloko te bino bobetela nga maboko mais ngana tika na conflit na nga eloko zo bomisa batu na Congo yokanga combien de bato moto bazo kufa na ba voiture kutu moi rare moto nazo bana makama mike na moni bibembe abasi mibali na moto ko kamwa tout ezoko takaka balokiye jour na été yo moko ko pesa ka yo moko fait faire ya ko komisa yo lokwa yo de privilège te oh donc na milinga te linga yo za na frère na yo ya moninga fana bimana tonga na komoko chekenga lokwa camion et natala essence ça na niveau nini est-ce que ça y a repensé un frère pour tellement bien ça nazo pesa ba périmètre parce qu'on a banzoto mi checker comment
okomi check à partir ya yo moko eloko ezaka mingi na babolo bakomi babola makasi na bato bazwi makasi yo kashema bato ya katikati baka na problème te zala mobola makasi okoma na oyo ekoya eya ato moni danger ana kende mbimbi koleka 4 shi banga babwaka pesanga na dame po bike ekoya eya nakufa te ntazo tinanga bitinda tinda na bato ya mbongo baleka mbongo bayoka su batu te lokola aza na mbongo azo corrompre batu te omonika mokili komi ya ye donc eza bato bazo mingi na babola mingi bakoma na privilège yoka schéma calcul moko compliqué hein? Mais éviter sans comprendre calcul babola ya plus côté négativité babola makasi na bazui makasi bana fait vert ndenge nga moko kolonga na bima l'échec na classe ba ba le premier makasi na l'échec ya makasi soko za le premier makasi lauréat bazui bourse bazotinde na pays étranger pour maele le kami mingi oyo angeza kitala lauréat l'échec lokola le cas zo bako fa na bana musute pe bako koma lokola ye photo bengana na école biso so balo ba lauréat habité ça va comprendre les okoma na opesa ba piste moko sérieux batu baleka mbongo na babola makasi barasu na soma liwate ndimanga non mais pas suffire que mabe boko selika nyoso enfoutement blocage on te pesa ba périmètre na ba mama oyo bakenda koteka na wenze ceux qui atekiti 18h simbité attendra sous bitula alongwe na mesa ke na balabala batandi na se pona ko récupérer l'état perdu batu akoteka na wenze mingi te era koteka wana ye bakateke bana nzala era komona siko 21h 20h linge beta na couvre-feu na wela na chama deso na cha biloko na moto po bana badame pressé wana okendo lamba na butu mbisa sombaki na mo isoka defa ke sidi malili bando beba et comme il pas chauffeur abisinga ngambo ko gangela lele nyos papa puisa mbango wana mutema bando kanse mwana suka ligandi animba na sa mbango biloko kota na moto po ala tali avala alala na pressa ko tindika chauffeur na chauffeur pendant la sécurité ba client nanga po ba mona ngake na za mo puisa be po ba mataka biso yo accident yo kanga ba accident mingi mona chauffeur akufa na desa iseti na ba client au pesa chauffeur faut tipamba faux chauffeur ba mama ndenge ben toxika kiye mama ozo mona lipute kata ni mbange po iloko asonzo wana yende moluki makamba kupisi bato belé na bité so comprendre mais pas ça tant yo conduire est-ce que ko landa o ba landa ka ba client ben fiança ka na mona joueur na match azako beta beli ko ba supporter ne bazo gangila yo beta mabe azo carte rouge ko ba supporter ne batindi buka e on habite ko sebi mana terrain tike équipe manka influence makambuto me makana danger ya mo moni soko sa muta ben influence na vie okokoka vite okufa va malgré tout ko zoto ki ozanga na vie ça kana ba limite on epse lokwa contrôler ka frein ya vie maloba na moko monsieur bandana ati na zete ko bomisa yo pe ko koto na ranking pepe so lipamboli même bongo te maloba kaka talaka defa mutu munene na place ya meeting loba biloba bakotika yo maloba ka ati na zete memelonga ngambo kaka maloba na poko loba ngosu na ndenga baba beto pe maboko babi muto bozo yo pese budget po kumisi biso mingi na to so comprendre chaka maloba na place olobaka maloba wana pe na famille ko kango singana kingo nanyo lobela mabe nanyo lobela malam même na ba camarade makamna loba lelo so yo kinga batela langage bango jeza franc main voiture teze ya sika batela na ndenge sa outil magazete ba mekana nu frein eza pour ceux qui frein ça tu es calme kami ko za kizaka so ça frein malonga accident ko sa mingi te ana frein tikotaki eloko so bomako on a biso ba vérité ya pété ba tu ebele ya basi bazangi mabala langage frein ici là Mercedes tu sa frein po basi bazangi to lokwa ba Mercedes Nepte na lobani. Koma pena. Frère ici là bango pour langage. OK. Nano mona teke mwana mwasi na misi mwasi kitoko eme. Keba na langage venant nyo ya nyoka. Baza. Comment mwana mwasi kitoko bazo zanga libala zana ba 25 à 30 tata. Ko zanga libala ne pas dit que kaka basi ngi so fo babala te. Yana basi musu nzambe amemaka bana ndenge moka ligi. Na misu baso ba déception ba comme ekenge. Landanga bien. Wana zana kat. So kuti mibala ba fantile lokwa ba biso. Oh. Yo aventuré na ebakango na kobombela nini ngamoko kolonga fona livrer nga pona za l'aise na bité so comprendre bato nyaso balanda ko bayeba na bango te to bayebi po aventuré ma balanda ko na za aventuré selonga so fait na omona ki tu za aventuré makamba lo bakana bana na ena foyer na esimbaka te ko comparer métier na nini te c'est ça na bité so comprendre ouais ponga ko bomba foyer bana so ba komi 4 ça madame te
pourquoi boti mapasa obebisali nga tour fo mutu mutali na tour na ye oui eza gashi nga prépare couche moko ba mibale na manka payo ya so mi ya tuana na 5 mapasa na te so comprendre oyo eza gashi to ça du docteur longola moko beteka ye natika na moko poto tala mais mapasa ba bénédiction quand même ba te bele baluka ngo passe na oloba no makambo susu yo mona mboka ni lokola Congo soko oteka azemi baba tu ba yo ki komisa ngolo kwa liwa ah botite abakisi mwana abakisi mwana aboti te ba obota sika te so weka sa muta botami eyindi tambola partout balinga su mwana ya te na oloba no ba vérité ba famille o biso to kola fufa ko luka bibamba o eleka ma chaque jour o ba sa koli mususu na ba document parce mbimbe za manko ba fraudeur tala oh ya bisa yo yango et puis bana ngo tellement mili ke bo mwana balanda ngo na rythme te phosphantine bande un bande fer mwana za ya 6 mois zo bete kololo ko mukolo mwana ninya si se kolobo so ko bitoko kosela mutale sakaye o mutale sakaye te mwana c'est ça aibi ke na kwa ina mankana banda ngo challenge fatala ngana ze biso ba périmètre mboka bi yo mwana mwasi aza na zema ke bota na hôpital sali 2 jours mwana boko bima boani babi ke balenga ba passer ba prier c'est que bazo kale abota te pe balinga bota or mwana o senti que depuis na zaki bébé ti afana bima mama ali akabiloko mabe c'est que mboka toze eza faux faut pas que le bota na ngola ou bien na Tchad mwana ko bima mbangu awa akoboya c'est ça n'était ça so comprendre tala oh mboka na sekina merci beaucoup là c'est le pasteur mais pas ça tant yo zoloba ba famille ba commencer au santé ba osilika plus ya kana ba biso ba pauvre quand même to lo bango bato ba famille ba na ba moyen bango ku dépend bango mwana il faut comprendre biso ba bola to ebi technique ya ko vivre te to bimaka na lisuma po to kwa na faux pour parce que technique yango ya kanini muto ayaka na solanya mukana itaka lipapa na ndako atamukola ngomvule betenge tineka poto solanya te so moneka na musika nde makole bebi bokomo kima ye c'est que binyata ye biso bakbaola c'est ça mobola ebi contrôle technique ko pesa vie valeur te ndimanga na biso messi so zo kanga bien tozo fournir babola selo biso esa nango conjoncture ba satan ndenga kanga batute Congo doki tunanga na pesa conseil eza boye omoninga na ebi ke nane lokote yo kanga na o fifa ki nazo na souci ngamoko na bimisela nganga ko pesa nga réseau de fa batu ba mona ketin mutu yeyo po ba ibinga dana mutu solution ko zana maboko we ba ko pesa nga valeur ketin akoki selo challenge na ndenge na yi ezati na bundaka ya ko tatone na ko beta liselo te po bochola mais ko mona kaka nga na ba difficulté na zana ngo na soko kana ngamo ko zanga mo charge te nga wana na 12h na chema silito yo kanga Congo place kufi so zo ndimanga oyo nzamba pambola yo na chema silito na ko tali tena ndeni o ko age petit na ko tali to oui age so tinda o tali to mozana makokia ko engagement nde yango sens ndo moni tango ko chama silito na ba $10 to sakane bandeli 20 aye moi c'est bika lokwa linginga za après ta zeme ye c'est ka ko bala nga ko sala engagement nga malam tant moi ça oya e bando comment na ba demi finale ko ba na ba vérité déjà affection koti presque pas manquer bando bima OK na ba no ba schéma vérité mon frère tant vous aimez ko kota tala kaka nga na kokaka ngate na ko bakisa mwasi komi na zem parce que zem yona ce que c'est ba caprice ouais senga kali ya biloko balambi na ndako en vrai kité pona kote na ko lokwa dossier balambi pondu ya boya lobi o manga na tondolo or ngamo ko journal ko ta par fufa ndako ata 1000 francs na tongo mana simba ezate na wai na quartier tina comme lokwa somo na komo kima kutu ndako na fana fana pembe na mwasi po amona ngate ke ako déranger nga na komo fana ka pa baninga kote baso beta dami bili na Alex Kala na tala tapo makamanda ko na bosa yoka ba dega pesa yokanga place sata kocha biso banyongo na Afrique to bima ba bolo leto bongaka te po to mikanga soko yokinga na sagesse au base na tamboli na poto muke na moni mindele mundele soka bonga te akoki ko bota mais point d'interrogation mindele ba strict na mona mundele ko si ba 55 ans patron comme millionnaire ako tsa semisika comment ne bela mbongo na somo na kasa prêter ndeko merci na fungolo vérité biso ba africain boboto na biso ndezo comme ça biso bazo soki to sangi maeli to so bimaka lokwa batu bakelela libela ngana zoko kangate na bakti engagement pesa nga kilo po soki yindi na talela ka batu merci po bongate
obetaka makopi nozwaka loko oza journaliste ngai naza leki soki eyindelinga yaya ye or yo moko osalaka mwa mbongo tomonaki yo oza nango moza na baengagement kilo lokola nga mobola na jango te mpona pesa o charge baafricain soki oyoki nga sagesse ya simple okolela na église nini bamfutema bakangi nga nzambe asindolo na nini oyebaki yo moko te koza na mpane okebakisa bampani likolo ya mpane ndeko oyo na oloba okondimanga lelo te na otransmettre yo vie oyo bato bamonango maseki baza kosa jardin na bango moko mpo bakabelaka bango moko bato comme si basimbisi bango ya nyongo naoyo makambo mike mais sérieux besi naokoso te engagement ya yo moko kobotama mpo kobatama engagement so okomi nango ya bato ezo refese okosala makambo kana kosala te na vie mais c'est escroquer parce que nakomi moyibi ye naota soki moyibi te naota nde ngambo ya bana na ya mwasi donc nandimi na comme escroc mais ndako ebi eza fufu nde omonaka ye abebi ye nde etangamisi bato yango na bakakeba kozala na système ya vie lokola kamekangami na mbuteyage te soki oza chauffeur ya motema moto okokota na nzela pete ya zelo ya quartier nzoko okendinda na zelo ntango prince ekosila mbuteyage baninga bakei yo otikali okangami libe likolo bikenda ke zalaka na vie ya train soki ekufi jamais bafako kodouble ye fo moto abongabonga benda bango mpo nzela eza moko biso baototelema na train so oyoki nga sagesse kolanda ekile baninga ti yo yuma bolole baotindo na libulu tala bato bazotindo matama lokola batotalaki na mituka fo badeborsele aliaka mabe mbanga ezosila yo moko azokosa mikolo mpenza nde na récupéré okobela yo challenge akokoma mpaka eza pete nzela koleka bato bayebi te na afrika kaka oyo longola minene place akopi tya misu soki eza te fanda ta mort nao bano messi bunda kaka bunda na conscience soki otanga continue soki otanga te frame soki okende misala nango ezosimba te cheke yo periode na nga te ezalaka leso likobombaka libi moko matongo makambo etali lobi wana ya nzambe nao bano baverité balela na congo babonga na congo donc balela na congo batambola makolo bazalaka na pui te kaka na congo amona clair est ce que congo komi mibale mpe ebongisa ye même congo lokola ezalaka periode na ye te ezalaka molili ere congo efungwami miso efungwami kaka na nsima ndako kope ebimi ebele babimaitrise oyo te basi mibale jeune fille à 24 ans 23 19 ans zemi ndako balali nzala 4 jours awangani bolamu ya papa ndenge akosa na mama ndenge akoma mwasi munene masola libanda na ba $10 bakamali bazomenge na bar yo mami chotela kutu kukwa lukaka yo apesaki biso commission de ndio polinga ye ya meeting pona kosepesa baninga zemi allez ekekwa na ndaku manka ndako boliaka na kaka soko ye retard fufuno kutu bakritika kango yo kanisa mamu kenda joto atamsu mukolo penda toneki te majoto li yayo ya na liboso wana mais pas ça plupart ba jeune fille lelo babi bakoya ba victime bongo po ba parents bakokozwa charge ya bana te soko zo yo kanga na transmettre yo vie na lobaka makamba gauche droite te na kendaka direct droit au but to ye mukili salela sagesse ko kabela yo batu te soko komi na age ko na maturité ngani akomi na maturité na ko kabela nga suleki na ya te so bazoka nga acha tantôt nazaka na panti po ezangaka so pe na difficulté na kendo tala bango chaque jour te na ko zali moko tamo na beti to na kidi ba ndima pete ke na lié na ika na koti likanga ma 3000 ko 2000 monani soufframe 2000 on ok na ko tena le biloko 2000 na fa na poko na telinga na te tana ok de checking 1000 lelo 1000 lobby na position jour po mona ki ayaka tete isoke ni mulai on na so bombanga pona lukela ngalo be ko mala eloko ezangi na Congo be glisse bote ba tu sagesse botika côté envoûtement na blocage bo koti nzambe comme ça ina ba to tchana mukili atina ba nyokoma o to nyokoma pona kozanga mela kokola na vie ndimanga merci na yebisa so yo kinga partout ça na monde entier to li apete base batu ba lingi makambo eleki bango na kilo soko za na engagement na yo ndeko betaka cop wana pesa so kalipa ba yebi yo chama sisemi na boya kata so za na engagement na chama sisemi soko za na bete sala fantine na yo soko za muto mona kende bar mela na yo po ngana ko presso bar te yeso ya katika bar o ba yo kai ba kenda na yo ba yo kai te be indela muto na ka anglais na ye na te so comprendre yo mona vu so peso conseil ke soko komina na niveau makamu na olo bate wana o bébé tika maseki nzamba alexera biso na batamor musoka nzoko eza mfutema te na betaka lisolo ngamoko na sala 5 ans na Congo ya ni 1 cas na kende kopi nyoso mulili merci 500 francs ya 500 francs oto somo na 500 francs ticket e komela nga singa na kingo ngana tambola bo suka la 100 francs na melela ngoti etikala ndambo lobi na langi na ngene so wapi be simbita misu molili na zo suka ya pamba na zo liango lokwa chicle
sukali ya pamba pe na melima epo miso ezonga sima na ke code na oyebisa yo Congo kako siko na tamo Rwanda soki tinenga na buso bakena sina chama sili toyaka otalanga chaque fois ngana koma wapi risque ebela ba chaîne alo ba bolole ba ebité bazo mema filo ko le baleke na bango bakeka tala so yo kinga Messi to te abato alelo bakeba lobi Congo ebebité mouvement ningani bo baza faible matiki na ko céder longwa na ba sensation sentimentale comme mabe so za na engagement ko luka lipa luka mwasi to mobile so que ça te frame so za mwana mwasi jeune fille yo te le ba para so ki te tamora nzala na batindo congé pa mama leki po chebino e batama kende congé so za mwana mobile cheke ba fingo bolole so ba me garder bande era mutage aussi la nzela ko fu e ko fungwama mais so ko kimi nzela pona mutage ko tinzela se lo ke kangama nana ko bimisa yo bala bala pe potopoto banyo so pe mikolango batembe na lipapa te ka ba sapato nana ko longola pa ede yo oyeba makamba kuta na ngolelo ndimanga tala ba jeune garçon belé amikanga okotala kaka azana petit momi moko boy soko azana otia na ndako bofandaka oui mais soko tata courage de pendant na palette wanto ba te attaquer solo ye ba ke malem beti akoma akomata mais soko ça ba vantelo kwa biso be escroc mais pour nous mi benga ka escroc naza escroc par rapport obayango le chèque nanga bocha tembe naza le escroc boboy siko naza nani natanga te bocha kaka tembe na nyonso yo bimisa otanga te na lobi na nzoto yanga na kosa na ndengo na osanga na tanga saka na vie na pesa ba périmètre carré tala ngana zaka na confia ngana inanga mena zaka nanga na okabana ngate yo tinga se pera nanga esala onini na se pera nanga te na zaka nanga mena inanga po na nini azo changa na retard par rapport baninga nanga nyoso ba pusa nga na kanga ma benga na lingina kenenga boyinga da kanga yo tala so qui te la pète base c'est ça na fungolo ba tala o ki kuro ezi na ba no vérité ko s'hazarder na alerte au comité difficulté à Congo ba kotika na mutilo kwa kitunga nzoka nde yo anganité omoni alerte ça o ya na ba garçon muso moni bango tala ba garçon ba kana ba projet ke ngana ko voyage aka ba s'hazarder ba tena ba tapembe ata sana 20 ans chez bango ba liaka te nzala mutuka ke ngana ko bima mboko na bi potoka te so bien ko bimeza l'Angola Brazza Kenya Togo et Londres on comprend tant bien ko bima o mona garçon na école lina za kwa solitaire lande makamna loba ata sana baninga so comme makamba boy akimi aza toujours méfier ba maso balinga fitala bolole o banda kola kutu zoba yuma moko ya pa pamba aondi mango mazo porta vérité quantité ba on a bazo dominer ba beta masolo bazo tonga ya bino ka bolole oko remarquer après 5 à 6 on a bou masana zat adenda yuma wana eleki deza boko mo benga na téléphone patindra bino ba $10 na ba $5 mais na carte saka yuma projet na saka zoba mais na mayelo abomba ka yemoka réservé tango memi akiko comme na place le kumu bino bato bosa ba gafa minene bo simisa bato shoko ba pine cette boka mingi na chambre air et yindel bino o masa wana ndira yebaka ndeko soko yo kinga Messi na o transmettre ba tu fi batika kokota nzambe na ba bêtise biso moko to sala ka pokolo mukila linga yo nanga kotika ngati lelo za petete po biyo mananga so bachango na checking batu misu bakufi na tongo ifale pangane na kende ti atikinga mawana ye komanga na soko ko gérer ngate na pasi nzamba tianga na kosela ka yeme mtaso batelanga berer na bana makama mikie soko yo kinga sagesse na te akate wa alléluia mfutema te ngana ko chasser des mots na pone chasser des mots ya yo moko longola kako sana ngo soko longoli kaka na yo omona kilo kimio satana ko mekate soko sa yo moko nsa nangata na beto lisoto ko yebande so sa pire ngate amake na poate mais so na zana bana bazotambola ka match ombe miyo so kitaleri nyos na leki na cravate bobetelinga maboko masha bimio bodef sanga ma papo bane yindi papa tia leki boy ana nzala eta lokumu na maye wo ometa tan tia leki boy zo ba ibi ko gérer moi cité alata ka kitoko mais moi ça zo nyo a nyo ka papa ni bana nzala o refese vie ya moni ebele ba sili dignité bi yamba ke bana vie cheke yo merci moi ça ko sanga respect pour na partie à 3 jours beta li solo o le sakae très bien ay ko remarquer mo comme si pali ko mo aboniko ndeko ne pas ko mboko ko ke tala ite étude mabe de deux mama soki biloke beli katela mwasi na ngapenda mafufali anana ni pesa la boy betidi na bano ba symbole mabe
c'est-à-dire qu'il y a infidélité bandi kota yo kanga ato boti bana 6 ça zo tamba na komono je t'aime bandi kota 27 moi si alingaka kutu mobali o ata bazola na famille mobali boza na chambre mais soka bimi na tongo ti poko dépendre na mobali famille kutu ya mobali côté ba fandi ba rende ko 5 susu lipa to 500 yana ni lukia so 500 azana ndako ba mobali mais baleke mobali na bande mobali ba ko 5 c'est que mobali azana kilo akokina ko memanga to futela te mais zo gérenga zo pesa nga valeur mabalanga te mais quand même no so de bande ko no po yazo pesa nga parce que yo mobali mayeno tala boyela ko balo na boité parce qu'on dirait okuta na déception moko boya ngopo ko motinda pena ba nazo kuta déception ya vie po bato bakende li felote déception nanga ezake bo koseli nzambe bo pesi satan valeur ndoka satan sana valeur te yo nde bi checking ya moko besoin te o check na parking na 5 litres mozo koma mwanda berer bo sai na vie o charger pe bato po démarrer ba beti maboko nzoka bokusuka na nzela na zamba berer bato be na vie tala so yo kinga na peso schéma pastor excusez na cadeau muke na landi o bien o lobi yo za kutum piaker mais na matin no c'est comme si ozo encourager ba piaker te balinga o lobi bien mais pasteur o bande ko yebisanga Blandine chérie je t'aime mais yo alaki déjà piaker na bi Blandine chérie je t'aime po na ça boulot nanga et puis anga lipa tango yo ye lipe monani na déjà travail ndongo za so chama si lito tu travail très bien keba ko kotsa bato bazo sala te na ba chômeur place moko to kotikala ko boya na te mais Congo ba chômeur baza ebele par rapport à bato baluka lipa so na ba chômeur wana ko batala je poussani ba koti ba manka na vie bakecha cha bazemi po ba ya poto ba mona passe bakecha bazemi po batu nyoso basaka ba bonga muke na quartier même voisin o boye bi eta kota te kanda ko étage o pesi mwana kombo na ye yo sando ina ye o me mwana ngata ndo ya papa bodin de berer wana. Donc on a joué bisayo ndimanga surtout tikata basi moi si atatanga tazazoba moi ça chansa moi ça ko na quartier bo choleti na 100 so kutaka na mobile ko biso boy bisomba somba ona sombi te vasa lakite kita lakite mbeto lakite toka na cheli to ina tongo na poko masa ko miebobi manona komba ndako ngape na simba masa bobi masa pala mere botika komba yokuto bani na sa mutemo baka tant to somba te vasa laka mais ndako ko mi premier ministre yenda gouvernement na te so comprendre mais yo mobali na ko chawo wapi so kutu na bombi ande muyibi nde yo na te so comprendre yango moni nazo te ya ba garçon mingi ya Congo RDC to zo mema satana kilo nzoka satana pepele yo nde bi ko garder bandi à l'air osate ero to za checking pays ko bonga espoir mais natanda PCC ceux qui n'ont osate mais si na oloba makambo so kinga bien komanga na zana engagement ya mabe na biko zonga moko charge te lundi ti dimanche na bomba ngate mais nazo tia mwasi bito ya koma mibale mais si tia makambo na se tuna ta satana akowanga na makambo ti na lola ababitala babolole ngam na sala masumu meni fo yango te est-ce que webi ke sate tikali mukia tubela pona Congo pas seleki oh oui poani sate atali passe atialaki yemo salaki passe mais chimie passe et dominer même makanisa satana kala ta ko bonga na yo nga to kotelenga na lifelo ya changer métier voilà. So yo kinga na ote yo sagesse na tambo ina cité na côté ba balabala pour ça na comme aveugle na nini ozomona mwana 3 ans souci abata 34 ans mwana ba pesi mwana ebonga boy mwana ofana mabelo ndira tike bembe na morgue kaka otala mwana ba petit ba sekakate mwana va seka fa mwana lipa na maboko ndo mwana ko seka mo pe ya oya ke est-ce que ko katelanga mwana zo seka ya est-ce que oya ko pesa tala naza ko yebisa yo ngana moni milinga ya moni ka siko tambola te etike mkena cha miso nanga filmer po na ebisio na koti ba balabala ozomona ba dégâts ozomona mwana mkaza na endurance ventrale on dirait que musala soda mwana zola mukatongo mama tiki bona mapo e ba mpesa soki mama kuko leki bozwa atiki lokwa bombi wa soki pa leki te ba rupe soka leki bazui mais otali sikoyo niveau ya vie ya bato baso ndeko na oloba no makambo par tala so yokinga par amour merci je te dis devant Dieu so yokinga merci na transmettre sagesse omoni lero ekenge très bien oyebi période o matokita ekoleka ata Congo ebongi to te période na yo sokuta nango ya mulili o so matokita sa nini ekoleka
et na l'air moko nzamba kofungola piste akotoucher moto motema ne retoucher kaka ezala ndeko ezala nani akofanda ka ba raisonnabilité mwana na zapi be frère wa zapi mwana mwasi wa zapi omona ka pali pambole ye na mona batu pe ba rata ba voyage poto ndeko na bina kobenga ye e umela kwa beta kara e kokoma na tamoko be raisonner te to bengisa ya poto batu no be neni kingani o akoma na bana misatu bakobengisa yo charge yo monter so na ke poto na tiki charge akobasa mikolo awa chéro ke ina otika na mobali pe zuwa abala mwasi ta pesa le côté mezuwa ka mingi surtout bisa mibala zuwa to boti sana tembe nazo bana ba vérité mais si yo kanga tala berero to kotisi na vie oyo batu barate opportunité mwana mwasi anga kende poto yaya la kakiye moi ba contre te ba benga na katele ki 4 ans oh mwana na sasa ina maîtrise ndaza bien lo yenga si mana mibala kabina lo kuta ba benga biso pa pamba e petit nanga boniko o le kinza classe boy o mbela nga kabine atema papier mouchard misatu atema nini azuma $110 na $5 asimbe kwa mbonga ba recevoir soko zoleka soko monika ninga cholito soko pata a cholito bien mbonga ba simbisa ki apesa muta bando tango ndire ya ye muke muke 3000 francs kwei asoko sakwa tali yo tango leka yo kanga na pesa ba schéma ko se besi souffrance ata na poto eza ko comme ça souffrance le la sujet objectivité au CD et loko na hôtel maso yo kinga souffrance na yo panza o gardité o hôtel ngana merci ngaza zaki moi si po changa litoi Eva kuta zata bien ngako changa litoi te et puis na ndimite moi si anyoka chaka litoi pamba osaka na suyo na mibala kino ba eboloba yo loba ke sale mo so ko or ba escronde ba ko loba ki bata malamu so moni patron la ndi muyibi ko sana musana ita sabolo la zapi yake patron ba kangela kende muyibi so moni ka patron ndi Hollande so bo sala ko sala te ofuta mate patron la ndi muyibi faux patron ba kangela kende muyibi ya kebo patron ye ozongo pa on a biso vérité yo kanga au moins na vie période to za mais si ko CDT conseil gratuit soko za na mama zala na et puis combien de ba fille lelo batenga mimbanga na mibali et pas na banga zakata moi bien akeli bala pourquoi mobali ko finga mobali ko la lisenzala mobali ko gangele yo moni mwana mwasi teka tanguba tambusa galette mama ebele bana bébé mibali bakima azomona na tshana mukongo so bitaba tshana mutu seka na mwasi na bitaba tanga zo teka 1 mois 2 mois 6 mois kendo telo mona kominge bunke mwasi atala ka cop poko sa e mobile boza na bénéfice matsai moi je teka kate watela mobile chaque 17h mutu na baba ko nyoka zo bunga koluka papa ena note nzale beti tina mutema ko mota baba na baba misasa ayo moi je ne mobile sakana na ye so mobile ko tina kwa monika moi sa zo tata na baba bia avant comme na ndaka terminal akomoso na bato ndira embouteillage yo kuna ka yaka na nte paso ganga aboni na comité c'est moi so bimi pa pamba na so ba no vérité mi bala bongo ba bo sakana basi or moi si aza deuxième personnalité mobile moi si atatanga te akopesa mobile coaching pour bala komi mutu na vie oroti sa ba classe mais maloba moi si abolola tanga te et pression fortification na fio koma mutu mi bala na bazate lelo o ba respecter ba si tu suka so mon mobile se respecter moi si remarquer bien pas apiaka ah bon na je bisayo na Congo kisasa mi balo bazoka mwa mbongo ba manke basi makasi abala na o kata souci te ke na bala ete azoka zemi moko bebaka otikela ngai koma kwa libala bande ko ya mwasi soki baye mobali azopekisa mwasi amba bandeko yo bandeko no pe bazo ya mingi yo tala opesa dotité ozolo ba tala mi bali wana mama mon frère na lo bana mawa basi ebere na kota ba po ba o souffrir na mabala mwasi azazoba mais pas ça église peut monter comme même moi changement na lobi na yo église eza pona ko bongo intimité mabako talola o etikali batikango sagesse eza pona bampaka na bato bazana bwanya ko pesa bato direction église eza nde bongo sanga motema na muna ka nzambe na kota lola mais boyela bato ba servitude ba malédiction servitude kama na bino pe mo linga facilité te so ka kende boy o te bino bo linga nganga pa pesa elokisa malamu fana ta makasa ndo bangi nganga wana nganga vese bondi makaite or kisini za makasi koleka bakasa na peso schéma so yo kinga sagesse na pe no vérité moni lelo na peso conseil ba victime belé ya mabala so talibano ba souffrir na banzala eza basite pour moi ça koleka ni mobalo bengi tango bengi ndo kose or yo zana ba posa nzoto zokosa ke na lingi yo or ba posa nzoto lukandumba ngati lo na koma passer ba quartier bandumba na yebi na mutulo kwa dessin le wa carte géographique
nayebi ke so nake matete na anglo bazalaka ti lelo so nakiti lemba awa so nake yolo kutu koloba te kota pona okata kimbangu batonda na point mopono nayebi yango shema soki paka juma bonus kutu na ba bonus okozana ba nyongo nawe elalaki nawe kotikela nawe yako nayebi te mezo kamwa yo luka ndumba silana na yeba posa yo ko benga mana lo pasta le kapé ba mompono na lobi nga na za passer ya nga za passer na yebi tout nga tout na yebi ninye buinga na mutu nga moko ataka vrai congolais d'origine omoninga na gotengelo tous les 24 communes ba balabala ta 60 tous les communes c'est ça na yebi si yo OK pona biso ke ba tunde ba chefi manka Messi soko bombeli ba tulikamwa somo eza danger liboso to repesa Satan fallait pas bamba yo mo église ba tomboli Satan likamwa ka blocage ba kanga yo tani comme or rien te yaka mutu nanu ndenge ya kozala na vie soko za yo moko soki ezomonana luka partenaire soki ezomonana te freiner comment comme un engagement moi si tant que 100 francs na yo moko ezaka nanu passe eloko na hotelema Messi on dimanga le loté et puis na loba na bima be pa batebele mais na suka ba pianga raison mais ça trop tard na boyo simba litama otambola na mwana ona maki moko otambola na mwana rai na moya 11h jeune fille ba 19 ans tala mwana na mukongo mwana ngopa botamaki na chance soki mwana na mai munene na yataba bon ezaka ba koliaka nzambe kaka mwana tala kilo mama kangena munoko na magodi moko ba simbi na pamplex on dirait kolati ya réserve a otambola rai ngamona tanga bitalomoni andi ko era conséquence yango akomi mayele er bande chez bango keba mibala kisasa ba ventiler mama e landa pondo oliaka ya pasi mais mama kolisi otanga ou bien luka mobala sir rien biso ba ya vérité to ye to tabina mato le quand ça ba diplôme te o ki français nanga tengama o illettré pour pas ninga ka muta ko li anglais na poko tanga mkamka so kama kana nga my god ah yes good morning bana mama na chérie amona teka dia mutamalonga ye mutabala nga ye na bawo bayaka na linzanza miliki na bango tu na kati ngana mona mutasombi kwanga lukili chassa market o uti na vie abambi kwanga na kati ala tango bakase akanyango papier on dirait ba cadeau anniversaire pour quartier ne zakata bata munoko mingi so basimbi kwanga bakofinga e aluki papier market ache o bango penda neti market food so tanga zo kota na ko mika pembena batiko zo tika market food batala so ni so batala il y aura de retour fariri yepeka obunga tega yes azoka makana nglo ndira umena America ada yes kwa hey mi bana ba momie bele et puis basi ba bunda ke lokwa musicien yes so zakana téléphone ataka Android Facebook WhatsApp na osana New York te ngafa zakana hotao ose basi bazoka buka maladi bino tala mboko biso atalogique to ya boboy na memela ko sachet chaque jour na matala ko tala ngana tricot na lipapa te tala ka bija sachet et bombi ba bomba 4 ans na biso. Merci beaucoup pasteur John, vraiment donc faute de temps de comment qu'on achète conseil et puis ça là vraiment analyse globale et puis tout ce que ça n'a pas analyse globale on a lobé mutinyo sayoki na peso ka tant que Congo eza ko inda kengela périmètre ko sala lokola voiture te embouteillage akoti mabele za lokola train a été en panne et tele maka wana tiba ko bongisa si mabendi ba wagon soko za presser na vie aussi mbatushi na carré okoya na bana moko kabeli banoko na bazaka na mbongo te so ya na bana no bobota bana ngope tele bano bayaka na famille pauvre ba damana tembe na ba polele inanga mafu utala mwana ongangana mwana lokola zana ba domo ko ya kaka koseka mwana lokola imaka mumingi abatu na ndaku mwana bebe seka mwana tela pa seka fatala batu atena niyo chemona ka tala yana bana mzama na bona ngolo tala ngana moni makamu Messi o imboko yana makamu sisi na bana vérité ndeko nanga toza la laisse frère zana maîtrise nzamba ebi ntela mututu na vie ko wele la te vie za na retard na tante zala laisse o ya tema dia na difficulté comment mayele o boza ko ya lelo yo katoli nanga soko za na engagement ko bomba yo te ko kota na ba risque te ba betre maboko na baninga me bazo tindo na libulu o ko pianga rezo lelo te o ko simba tushi na carré tala ko bala e ya kitoko soko za na 100 francs libala ya kangai sasko na mwasi na ndako aliete banda tongo yo pe pia katungisa ka yo
omona kwa mapate kitelo nde batieli okata nazo koyebisa yo omona mamona mbwa ngai mona mutu akomi escroc azokosa na miso o akosa nde mutu akende fa mapa ana eloko te mazokosa mama kuku aya na nyonga 3 mapa loko fosa technicien ko anga tonga na nyonga 3 mapa so na monyo na batekisa 3 mapa obe ko defsanga mama kuku na nyonga 6 mapa yoko moko te eza 3 mukende boy bakisa sur 3 pona libérer ka tout direct na pesa ka tout direct mutu malonga ye nzoka nde bonus tala o mboka te nzamba pambola vraiment merci nayebisi yo nane bela koloba tande ngolobi je te dis devant Dieu église nandingaka église makasi boteyaka baninga sagesse bopesa sata pouvoir te tobenganaka ye po azala mosika mais vie ya moto ezodépendre na kolo mokili baengagement ya vie oyo tozomona bakaka eza blocage ya bafamille pauvre te biso nde bato toye na bafamille wana tozoyeba kozwa charge ya difficulté na kilo te tozominimize makambo tozokɔta na badanger ntango koyinda tokoseli bato oyo bablokanga te mwasi kitoko bendeni akomi na mwana tata te kitoko netanga azoleka bazokoseli mibala ba $5 eloko apambu bakimi ye linga mobali oyo omoni ke te oyo mpenza yeyo obunga te mobala solo ata azanga mbongo me alakisaka na lingi yo akobeta kope ata aze na 10 000 ata na 2000 francs osentiri ke oyo alingi nga mais si so libala ezala mpo na bomengo nde basi bajipi bakima te so bakimaka amoni mbongo na ndako me mobala aza aventire me navanda soko omoni mobala aza escro masi atingami akuti kimia azanga na ye mbongo mais volontaire azaka nango alingi nga soki azwi na komona clair lelo baza te ndimanga koma mwasi muninga batia semi bakima mobala azotambola na yo akomi na quartier ya bafille oyo atika na semi azotyola fille wana mpa na yo mpo ozosepela baza ebele place somoni pecho fo momi na botele mwana me akarate mabe na balioka pepe e azwi ye panga bwaka mbwakela oza deuxième tour colline ezokoya ya eke na gauche yo kozala na droite saka na Congo saka na mboko moni mboko oyo ngai naloba yango chaque fois soki esimbi te ngai nakokende mboka pasi akende api na mboka mpe mboka epuis so omoni mboka omoni moto fo mboka mpe eyasi te fo nomonaka bwatu na banzete nde mboka solo nazoyebisa yo nakende na mboka moko même radio nayoka yango te oyo bapesaka lere na ngonga na mbunda ndingi 12h30 epi ke 12h30 ebeti ngindi 16h mboko ngai na kofana natonga vie po tu eza vie ese so boti na mboka bana bakokola te ya alors boponi osala choix ya okende Europe na place bamboka kutu ba village te nakendeki po toka mpo natala po sangwa po tokoma lokola likambo ya danger nake namoni nyongo esili abuo pia mpo na olakisaki eya nayoka mokili neti mokili boinfluensaka bato likambo mosusu te bakoma nango na mutu lokola so bakomi poto te nde eyindi rien eza mboka nake namoni nde namonaki nazoyinga ye echange nga nani est-ce que nazoyingi sasa nde makambo ebongi obima lauréat yango nayebisi yoko lauréat tina mindele babi oyo penda mutu donc kuna bazango bafoto penda archive livre asimi okobima omona elongi na nga mutu azonga normal yeyo na ndenge fote donc vraiment nasepeli nzambe apambola nalela bino tu fort bosabone na Sai TV nakanti torapete na lobi oyo sagesse mama mikolo oyo tofungola bino mpo bozonga na temps mpo namoni bozokomisa satan na lofundu makasi na esika koka te ale bozikolo mokili botyesi nsima or berere na yo moko nde epesi satan falare mpo kosaka nzambe atika yo nalingi mateya wana te na yina paster atombolaka satana nzambe apambola mpenza kaka nde nayebisaki bino toza ensemble nalela bino tu fort bana mpasi bambotelo na kopia te esili kaka bongo vraiment base merci à toi fin esili nayebi esili merci esili donc ekoempêche te biso topesa bambote na biso vraiment na le boss bafusu Victor babi mon vieux donc bafusu Victor napesi Jacques Soba motema maman Francine depuis Lyon roi de qui sont en France son maître Dani gouvernement Mapuseni donc Nadondala et puis José Isso baibanga vraiment oyo basoutenaka Messi Bokanga Betty Mbombo BM la carte qui gagne vraiment donc la taille avantageuse madame Diakese donc ya kolobela te depuis Djoubek wana manager privé nanga na moni Freddy Numbi esthétique depuis Brazzaville na plateau de 15 ans wana staff ezalaka kitoko
Esther Kapinga 71% mota distingué na ndenga mokete. Merci aussi à toi Astrid de Meta, hein, la taille et l'élégance. Yvette Ngomba, Rajungoma, donc depuis Paris, yo Kakatalra Ndeto Sololaka. Mon vieux Bokol, Francis Yembe le roi, Jimmy Massassou Détera le boss, donc merci na ba abonné et puis ba internaute nyos au ba disposer que vraiment tant na bango pour na Rolanda Biso. Maté ezo continuer toujours na Katia Sai TV avec Pasteur John, donc bon mesana, bon s'abonner, bah oh non, bah s'abonner, bon ala vraiment ce côté connecté chaque week-end, bon reçoit Pasteur John Nabino, na maté ya ekitoko ya kufongola ba mémoire. Merci aussi à toi Michel Njoiba derrière la caméra, à mon boss André Sozino et puis à tous mes amis, à tous mes vrais quoi. Donc bateau nyonso balinga, merci beaucoup ngana bino to sukia wa to kutani mbala sima. À suivre.